Bonjour et bon dimanche à tout le monde qui me suivait de partout. Encore une fois, c'est la vie est belle. Ndeko na bino, frère na bino, tosololi te mwa mikolo mwa ebele. Mpo nayebisaka bino soki makambo ya koloba eza te to ezali, mais naza na ba preuve ya kokoka te, nakoya te naloba kaka mpo bomona nga. Soki na se permetaka, nazwaka courage wana ya koya liboso na bino koloba, kosolola, c'est que j'ai assez de preuves oyo ekopermettre nga naloba na bino mpe nazala na courage wana mpe motivation. La vie est belle, tosolola mwa kala na bino et j'espère que boza malamu bisika bozwami. Lelo koya na nga lisusu liboso na bino parce que j'ai à dire ya koloba ezali. Nalobaki makama etali bato na biso ya théâtre, ba star na biso ya théâtre, nakobanda olimbisa na koloba te, mais oyo pardon il faut naloba. Année passée nalobaki awa kaka na même plateau, na même esika, nalobaki eza na ndeko moko asalaka théâtre kombo na ye Bronly. Natangaka kombo ne 7 fois. Bronly, Bronly ndeko na nga, bongisa na mwasi na yo. Bronly, Bronly. Soki bayokaka, soki ayokaka te, nayebi te. Lisolo nazobetela bino, na kosenga na bino bolanda nga na bokebi mpo na kolakisa bino na ba video na ba photo ya makambo na oloba oyo ata moto amemi nga na justice naza na ba preuve tout, mpe moto alobi na nga makambo oyo eza ye moko kolo makambo. Motivation eza nini? Bokoyeba yango kaka awa. Alors nakosenga na bino bozala attentif. Émission oyo ya La vie est belle oyo tolobaka makambo oyo, tolobaka yango ya sentiment te mpo botala nga so bokende na nga wapi te. Nga makambo ya polémique, nazalaka na makambo ya polémique te. Nalingaka juste kosunga bandeko oyo ya nga diaspora na mokili mobimba bameka kocomprendre en fait rôle na nga eza nini en tant que jeune ya kosunga jeunesse na biso. Toza ba éducateur de masse, toyaka te ya koloba biloba loba, batala, ah, alinga loba lisusu nini, bango balobaka kaka, bato wana balobaka te. Ndenge nalobaka na bino, La vie est belle, tokende 9 ans yango depuis 2012, toyaka kofinga bato te mpo tokóma na ba 200 000 abonnés te. Awa tolingaka kolamusa jeunesse, kosunga bandeko. Lisolo nazobetela bino ya lelo eza nini? Ya ndeko na biso ya artiste comédien Bronly. Asalaka théâtre, bato mosusu babengaka ye mondimbu, aza na elongi ya bana malamu. Nga kutu nazalaki choqué na ba image oyo tu namoni. Eza na ndeko mwasi moko aza na mikili ya poto na ngambo ya Canada ou États-Unis, mpona kopesa adresse exacte te. Ndeko wana akweyaki na bolingo ya Bronly. Aza mama ya bana 4, adivorsa na mobali na ye, badivorsa makambo kaka ya love ndenge ezalaka. Aye kokóma na bolingo ya Bronly, babandi kokomana na Facebook kaka ndenge ezalaka, babandi kokomana na Facebook kaka ndenge ezalaka. Boskize nga so naotala ngambo mpo naotanga yo moma. Voilà, babandi kokoma na Facebook, bolingo eyaka te, bolingo eye. Ndeko mwasi akomi kosalela Bronly oyo ya théâtre, bakolia babilamba kaka ndenge ezalaka, kaka kotia mobali na ye à l'aise. Baye kokende plus loin, bakomi na niveau makambo ya libala. Ndeko mwasi aye kotia makoki mpo ngai na bino toyebi ke Bronly aza na mbongo te, bato ya théâtre baza na lar te. Abandi alongoli Bronly bisika azalaki, azweli ye mwa studio nanu, mwa ndako ya moke. Bademarche ya libala, bademarche ya libala, bademarche ya libala, makambo ya libala eye kokóma. Ndeko mwasi alongwe bisika azalaka na mikili ya poto ya Amerika, aye ti Kinshasa, basali mariage civil. S'il vous plaît, mpo nazolakisa bino baimage sikoyo, nazoloba makambo oyo te ezoyanga na mutu, non. Basali mariage civil, baréunir tous les deux familles. Ndeko mwasi aya na quelque chose na ye, aya na mbongo na ye mpo na kosoutenir kaka mobali. Papa zwa ya kosala masolo to planifie bafaire. Mariage civil esalemi. Ndeko mwasi asundolaka à l'époque bana na ye na poto. na, na mikili ya États-Unis, aye koya mariage civil mpe basali yango, bakangi bafoto, bapreuve tout ezali, bapreuve tout ezali. Eza te tokoloba kaka makambo la vie belle azoloba nini, la vie belle azwi lisusu makambo oyo wapi, mpo nayebi badongolo misu mosala na bango kolobaka n'importe quoi, kokritikaka. Bapreuve tout eza, basali mariage, balati mpete, Broni atomboli loboko, batemoin bazala, baimage ezali. Bolingo ekoli makasi ndeko mwasi na ba na ba papier ya Wester ya ba 2500 ya ba 3000 naza nango, c'est-à-dire naza na belema tout. Eza te ke naoloba makambo voilà, naza na ba preuve mosusu te, aza na makambo mosusu akokoka te. Love Kilao, makambo tout ezo se dérouler très bien. Et nazo rappeler awa, je tiens à rappeler, ndeko mwasi na Bronly baza na écart mingi te, akoza mokolo ya Bronly peut-être ya ba ba quelques années, car ba 2 ou 3 ans, 4 ans, pas plus. Po aza déjà na bana, mwana na liboso, akokisa bientôt songa lobanga na bosani entre 19 to 20 ans, mwana na liboso ya mwasi. Bolingo eza se dérouler très bien, love Kilau, mwana mwasi bazo kokende Dubai, tina ba photo ya Dubai naza nango, akobimisa ba mbongo, obe kobimisa yango. Chance oyo bandeko na biso ya théâtre bazalaka na yango epa basi ya poto, biso moko toza na bango awa, mbongo na bango toliaka te, bapesaka biso yango. Chance oyo boza nango, opportunité oyo boza nango, bokovandaka calme te. Vraiment mwasi alingi oyo alakisi yo bolingo, akodepense, akokota bacrédit mpo ke non yo mpe na, na, na milieu na bino bato ya théâtre bamona ke ah, Broli mpe aza na mwasi na poto, ah, mwasi ne mpe azosala mwa makambo, alukeli Broli na voiture, asombeli voiture. Naza na bafoto ya ndako oyo azwelaki Broli ya suka ya monene. Ndeko mwasi azongaka poto te, aye kozonga poto ntango bapoto, donc en général langage na biso bazairwa nde tolobaka, aye kozonga poto. Ntango ndeko mwasi aye kozonga poto, ekomoleka, ekomi mikolo, ekomoleka po Bronly na Kinshasa, bandeko na nga, Bronly oyo asalaka théâtre, boyebisa ye ndenge nini ngai nayebi makambo ya Bronly. Ntango ndeko mwasi azongi mikili ya poto, nsima mikolo aye koyoka telefone eleli, kaka moninga nde bazalaka na ye ya bata théâtre, bakamati video batindeli Bronly, batindeli mwasi ya Bronly oyo na poto. Ava tokóma na etape ya video, Bronly amoni mwasi azweli ye ndako, abali ye. Donc pour Bronly il n'a pas l'argent, mwasi azwi bacrédit, apesi ye, basali mariage civil, bake ba, ba, ba Dubai. Mwasi, po mwasi naza femme d'affaires, mpona préciser bino bien, Bronly abengi mama mwana na ye azalaki na Angola, ba, mama mwana ne, donc mwasi peut-être ya liboso ya mibale, je ne sais pas, oyo Bronly abotisa, bakenda Angola. Bronly abengi ye, azwi telefone, yaka nga awa nakomi stable, bolanda nga bien. Bronly azwi telefone na ye, abengi mwasi na yo babota mwana, mama mwana na ye na Angola, ngai awa nakomi stable, mama zonga. Ndeko mwasi wana mpe ayaka te, aye tellement bacomédien na basi na bango bomwana bazalaka na complicité moko boye, moya bombela mwasi wana mpe likambo eza te. Abandi oloba na ye mpe ote mwasi moko boye, kutu tosali mariage moko kaka ne ezalaki kaka mpo na yo, oyebi kaka ti mpo na ozela bendanga mpe bamikili, donc azoki nga pale bani, donc yo okanga kaka boye na buzoba ya mwasi wana. Po mwasi aza kaka mwasi, mwasi atoyebisi ye ke no te, tozosala cope, omoni ndenge toza boye, nazosala cope, omoni toshinaka petite wana, akokoma kaka na bazuwa moko boye. Mwasi ya Bronly oyo, mama mwana Bronly oyo Angola, zwa telefone. Banda kofinga na ba message wana naza nango na ba message ya mwasi ya Brolio ya Angola ti azofinga ndeko na biso ya mwasi na poto aokomela ye naza na ba message wana tolongo eso etape wana toye kolongo etape wana kaka camarade ya boli moko ya moto ya makambo ya théâtre kaka camarade moko ya boli ya makambo oyo ya théâtre tovandi boye ndeko mwasi amoni batindeli ye video na kati ya ndako oyo afutelaka bronli na kati ya ndako oyo afutelaka bronli bronli azosalela mwasi na ye mama mwana na ye oyo autaka ngola zuwa akosalela zuwa abeta ye bavideo yango mpe naza na video yango lelo na lelo eza opesi mbwa mbwa boyi mpo na opesa na bapreuve tout bopesa nga juste 2 minutes nasokipe na mwana. Alors, donc, tozonga sikoyo, revenons à notre mouton. Branly aobeta mama mwana na ye, camarade ne ya moto ya théâtre aza kofilme ye, afilme scène, akamata atindeli mwasi na ye ya poto owo omoni eme oyo depensele mutu moko tala kutu mwasi na ye yeyo makambo oyokaki wana eza ya solo. Ndeko mwasi motema ebandi oningana, motema ya ndeko mwasi ebebi ya kobeba. Ah, nzambe na nga! Ndeko mwasi na kanda wana abengi famille na ye, soki bayaki koverifie soki la police baye kokanga Bronly ba batali oyo eza bamama motema banini. Ah, koma ndako ngai naza kofutela yo, tozwi ndako ya monene ya kitoko, lupango mobimba na otina mbongo baweste mabutu, soki okotriche nga me ezala na meme mbetu oyo ngai nalalaka te na kati ya ndako wana te. Wana Bronly etalaki ye te, apart kosoutenir Bronly ye moko na famille ya Bronly, ndeko mwasi akosoutenir bango baleki ya Bronly, bandeko ya Bronly, aza wana kaka boye mama MoneyGram, mpo ye atindaka mbongo na MoneyGram. Ndeko mwasi amonaki ah makambo oyo libala na ngai koya kobeba. Ndeko mwasi asali nini? Il y a 3 mois passé aye kosomba billet. Ndeko mwasi akitaka Kinshasa te, aye Kinshasa malgré mobali asali oyo bamakambo tu wana. Ndeko mwasi aye koya Kinshasa. Ntango aye Kinshasa, abandi su kobondela Bronly place na ye, komona ke oui, baartiste comédien ou soit bakangaka bana wana bandeko na biso ya basi ya poto na kisi. Yo mobali aosala mabe, me bolingo mpo na nini akomi na niveau ke asomba esu billet aya lisusu Kinshasa? Eza mobali oyo ainvestir, mobali oyo bakomi ntina niveau ya kosala mariage civil, bafoto eza. Ndeko mwasi akiti Kinshasa, asundoli bana na ye na mikili ya poto, asundoli bana na ye, aya kaka makambo ya bolingo, aluka bongisa baraison problème bandaki kopesa te. Yo ozalaka na poto, ngai naza na Kinshasa awa, ozalaka nanga mingi mingi te. Ndeko mwasi alobi naya kosala ata un mois, navanda nakubisa love na nga. Parmi bato bazala balingaki akende mpo babongisa, moi j'étais là, ngai na moi j'étais dedans, na participaki na baconseil. Soki ezalaki kobetela bino histoire oyo nangai nabetela bino depuis mois de octobre nde nalingaki nabetela bino na La Vie Ebele, mais nabetaki yango te mpo bango bakomaki plus loin par rapport aux autres. Bango bakomaki ntina l'état ba banini ya mariage. J'ai tous les images, naza na tout, naza na bafoto na makambo tout. Alors na gardaki silence, nalingaki topesa bango chance ke bameka kobongisa. Bronly oyo asalaka théâtre, natindi bato boloba na ye abongisa madame na ye, abongisa. Ndeko mwasi ake Kinshasa wana année passée, depuis mois d'octobre si j'ai une bonne mémoire, ekendaki ye Kinshasa wo akobondela bolingo. Ntango amoni ke babongisi, akomeli nga: ah papa, La Vie est Belle. Mikolo oyo tobongisi vraiment, nayoki ba conseil na yo, tobongisi. Kutu nakolinga bosolola na Bronly. Bronly aboyi. Asali charisme aboyi. Ok, pas de problème. Nga mpe nabi te, ata tosoli na ye te, bobongisa vraiment, ekozala malamu mingi bobongisa. Boni santé, ah santé bien. Mi après mikolo po papa ba Broly akufi. Ah. Oh papa la vie est belle. Nazaka na Kinshasa. Ah, yo ozaka na Kinshasa. Bongo bana no na poto. Nani ao s'occuper na bango? Oh te baza kaka esika natikaki bango et tout papa na bango pa azali. Ah. Ndenge nini Brolio toza kaka bien mais ah mikolo oyo akomi ko vraiment makambo eza esufu mwa malamu te. Ngai nayebisi ye te kanga motema yo mikitisa kaka eza love eza nango makambo ekoleka. Nabosani akutu même pas une semaine awa grrr papa la vie est belle ah mama ozonga oyo naza kaka na Kinshasa ah, yo ozalaka kaka na Kinshasa kaka donc yo osundola bana na yo ozalaka no kaka na Kinshasa mpo bondelaka Bronly okutu oh, makambo ekoma makasi koleka oh makambo ekoma makasi koleka makambo nini oh no kutu eh, mwasi ya Bronly wana oyo ya angolaise wana tu mama mwana ne wana kutu aza na zemi ya mapasa oyo kutu plus grave lisusu Bronly aza na mwasi mosusu na Genève na Suisse kombo ne Esther Ndede voilà Esther Ndede si j'ai une bonne mémoire nakoluka yango mpe kaka awa oyo kutu bango mpe bauti obota na lisusu kutu babwakelaki nga mbasu ah donc mikolo tuti ozongi te nga nakanisi oso ozonga po te nanola na batraitement ya mbasu bandeko na ngai yango nalobi boye yango baartiste comédien na biso bokolingana mpe te kolingani na mwasi moko mpe ya, ya poto sans otya ye na kisi sans omema nkombo ne mpa bamusulman sans otya mwa culai to okanga mwana bato na, na kadena nayebisi ye mama na bapandemi oyo na bakorona oyo yo otika bana na yo otika bana na yo olandaka kaka bronly mobali alingi na yo te bato bazotutotourne bavia bamavia kutu bakotelaka ngai su te vi azalaka pire nga boyeboye nga bi mama zonga na yo so ezosimba te zonga oza wapi sikoyo o te eh, naza na hotel moko kutu eh, mama sala ozonga o te kasi nauti osala makambo ya billet si tout va bien vendredi oyo kasi eloko nde epesi nga mawa mpo nayoki na internet mama moko soki mama molopwe soki nkombo moko boye madame na nga moto ayebi bato ya bronly soki basi ya bronly batindi basalela ngai mission mwasi moko asundola bana na ye mpo alandaka bronly aza mokolo azokangama mwana bato ya bronly ya moke bronly ti tolinganaki ayebaki ngai na mokolo na 1 an ou 2 ans ou 3 ans naza koko te naza jeune papa naboti na kibomwana soki amonaki naza mokolo mpo na nini alingaki ngai nabimisa bambongo ebele ebele ya kobala ya boye ya boye ya boye ya boye ya boye ya boye sikoyo famille nanga mpe badeside tokabwana kaka esili kaka ngabi ah non bachance bamibala théâtre boza nango te nayebi te so basokolaka basokola bino na bamai nini je ne sais pas je ne sais pas alors nga nalobi sikoyo na yo na Broly cop evide mpo wana eza sous love te eza cop o oh, nga nde na love oyo nakozanga te mama aloba na nga verité boza esu te oyo toza esu te kutu voilà signe badivorce officiellement tutu okay. ntango yo osalaki mariage civil na Broly bobengisi famille bafoto tout eza bapreuve tout eza ezalaki mpo yo osala mbangu mbangu obengisa Broly aya mbangu na poto ntango ye amoni azorumela bacalcule mpe komo change o te me mwasi oyo ya Genève wana aza balingana kuta avanga ngai nayebisi ye mama de, de, de vous-même so de toi-même mama yo oyebi te ke baartiste et comédien na biso so aza na Kinshasa akozala na mwasi moko te na poto eza pratiquement impossible po yo obanda opesa chaque jour te fo azala na 2 ou 3 na 3 facebook différent même kombo batie s koto koto babakisi leader koto babakisi intel star. Mpo epermettre ye oyo soki atindi 50 bafuti ndako, oyo 100 bafuti bati oyo te. Me papa, ngai na nde kozwa soin na 100%. Pour preuve, ndako oyo ya monene nazotindela otunga, mama bakisa lisusu abi naosala provision, naoliesa libota na bango, naotangisa na bandeko, naosokipe na bango. Malgré mwasi wana azofingafinga ngai Angola na ye mpe, naokontinue kaka kosunga bango mpo naopesa broli, broli aopesa ye mai ese esopanaki. E so navandi boye, natali boye, nabi ah! Bato babeta libaku na zelu, baza na mondo sade. Ovandi boye, mwasi moko osalelo tout malgré makambo eh, basi ya poto eh, basi ya poto, bofongola miso eh. Bo, malgré koloba oyo tozoloba, bandeko na biso ya poto, boluka elongi na Nzambe. Baleki na biso ya basi, bamama na biso, bayaya na biso, boluka elongi na Nzambe. Ntango yo okabwani na papa bana na yo oyo abotisi yo bana 4 ou 5 na baraison moko bidon, bolingo ezalaka lisusu te, akomisanga camarade na ye, akipaka nga lisusu te, voilà voilà, na mbeto akoma epave, baraison moko ezanga ntina, motu na makolo, mpo okende kokoma esclave ya mobali oyo abanda olia mbongo ya bana oyo abota te, bana oyo amonela mpasi te, bana oyo achangea pampex te. Okomi ntina niveau ya kotikaka bana na yo mpo olanda bolingo wana, ce n'est pas normal. Moto akoyebisa nga eza par amour, na kondima te. Makambo molili eza na kati. Alors Broli azeli mwasi wana adepense bambongo, babalana, basala mariage civil officiellement, famille esangana, mwasi ameme ba Dubai, akotise boye, azongise boye. Par après akobima nzembo, mwasi wana aza mokolo na nga na bino. Nous allons découvrir ensemble soki mwana mwasi wana aza koko ou ezaka mobulu ya bato ya théâtre. Na nga na bino tokodécouvrir bafoto ya libala. Bato ebele bamona, batikala omona Broli na alliance te. Broli alata alliance, c'est une manière pour moi, une façon pour moi ya ko kodénoncer to kodévoiler makambo nyonso tu bafille oyo tu. Broli azalaka mobali na nga, nasolala Broli ti 3 heures. Mama, yeba ke Broli abala mpe babikanda divorce, il faut baconfirme nga si réellement asignaki. Na olakisa bino, bomona, mpo ezala te ke la vie be tozomona mpe mwana mwasi yango te, tozomona ye te. Est ce que aza koko, aza mama mobimba? Bonli, ça arrive, mwasi mosusu akobanda obota avant l'âge. Mwasi non seulement aza kitoko, aza femme d'affaires, mutu to na le passé ne abalaka, oyebaka ke aza na bana, aza mama ya bana. Bokomona soki aza na mwana jeune fille, yango nde ezobangisa yo to ochange, ozela mwana bato adepense, adepense, simo okoma koyemba nzembo aza mokolo par rapport a oyo aza na Genève wana. Azomonana aza mwana moke, jeune fille. Mwasi na ye mpe ya ndako oyo Angola wana abengisaki aya kovanda na ndako, mwasi mosusu azofuta ye mpe, aza su mwa mwana moke makasi. Mais nous allons découvrir ensemble, bolanda bino moko, ezala te ko la vie est belle, tozomona ye te. Voilà mwasi yango yeyo Broli, ata kutu kindoki papa. Mwasi oyo aza mokolo na yo, aza makoko. Combien de bamusicien bazoluka ata, combien de mibali bakoluka ata mwasi ya boye? Ata kutu Bronli, Bronli, bobanga masumu. Ata boza na baprotection yango ya bino, soki bakanga bino wapi? Mwasi ya boye aza koko, mwasi ya kitoko boye aza koko. Ah, en tout cas bato ya théâtre oyo vraiment bobeta libaku na zelo. Mwasi ya boye aza koko, aza na ba ONG na ye. Moto apesi yo motema, akozwelo na ndako, akosalelo bamonogramme ya ba 2300 euro. Ah non, bino fo boyebisa biso place bosimbakisi mpo tondima. Nazokende na bino malema. Mwasi ya boye aza koko, aza lisusu bien te. Yo olingaki lokola bosaki mariage civil, ale ya tshor na mokongo amemo mbangu mbangu mikili. Papa, poto yango ye asalaka na ambassade. To koko na azalaka na ambassade, aza ambassadeur. Bozomona, naza na ba récit ya ba ba montant. Ya ba frais, j'ai tout. Koto ba ba, ba secret broli. Ba 100 à chaque semaine. Oyo ezali ndaku oyo oyo ezali ndaku oyo ezali ndaku oyo azwelaki Bronly. Bronly yeyo po ate la vie belle tozomona ye te yeyo akotinda étape par étape banki na ye oyo donc mwasi oyo asi bakanga ye na molangi ya kisi bakosalela makambo tu Bronly yeyo étape par étape bakokanga bafoto ya ndako eza na bakaro eza na batoilette bakive neti mikili ya poto malgre wana mofinuku elongwa ba montant tout yango oyo parce que ezali la vie est belle ozoloba ozomona te ba montant tout ezali naza na ba récit tout ba virement tout ezali oyo ba photo ya ndako tozomona te la vie est belle eyeye malembe malembe ko mpo bino kaka boye na ba facture na ba récit tout naza nango. J'ai tous les preuves. Yango oyo na ba montant ya ba ant ba ba bronli ba betande libaku na zelo eh. 3627 dollars. Oh, ba bronli nzamba en tout cas tokozwaka basi ya boye mokolo nini? Ah ngai nasi na bala nzambe. Ah! Ba montant ya boye na ba récit na ba facture tout. Pu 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 bamili kutu pamba pamba. Oyo eza acte de mariage ya Bronly. Yo moto otielaka ye motema. Tielaka ye motema. Bronly abala te. Eh Bronly mobali na nga na solana neti 4 heures. Oyo eza acte de mariage ya Bronly. J'ai tout. Intégration d'acte naza na ba preuve tout. Boli yeyo. Ah! Bato babeta libaku na zelu. Tanga ye. Mwasi yango pe yeyo afingi mama mobimba. Ba famille yeyo, Bronly yeyo, leki ya Bronly yeyo, oyo kuna na ba plante pe soki su leki na ye. Famille yango oyo libota yango oyo. Bronly yeyo. Mwasi yeyo atomboli bagi. Babalani. Bronly yeyo avandi. Cérémonie pe esalemi. Oh te Bronly na nabala te. Bronly aza mobali na nga na solana neti 2 heures ti 3 heures. Lokuta. Po koma na niveau bokoma na ba niveau ya boye se kolingaki pe mwasi yango. Yo koko simba kisi te po escroquer. Tala mwasi yango pe uu bonzenga o. Alors soki escroquerie yango ekomaka na niveau ya boye mais c'est grave. Boni ye azoseka te. Moto akangaki ye ba chaîne aza te. Moto aforsaki Bronly makambo ya liba aza te. Ye azoseka te. Mwasi mpe ye yo te. Oyo azo kobenga mama koko lelo. Oyo asundoli, oyo asabote. Bango yeyo bazali awa te. Boni yeyo te. Bakoseli ye makambo te. Ye aza ye aza kolatisa bague na soki baza kobongisa pe alliance te. Bakokanga ba photo. Ye aza ko signer te. Oyo aza ko signer oyo Bronly to Bronly te. Oyo aza ko signer oyo nani akangi ye na makasi? Batieli ye munduki wapi? Nani atie ye munduki po signer? Moto atie ye munduki po signer te. Ye azo signer te. Témoin nani? Via pa azali awa. Via pe ye azo ko signer te. Bato oyo baza kotelemela libala wana lelo oyo bakabona kaka. Via ye oyo pa aza ko signer. Vie ya yeyo na katikati na bango mibale. Mais lelo tokomi koyoka okutu broni yango bazalaka na via. Ezalaki kaka stratégie. Ezalaki kaka ba jeu. Vraiment motema pasi. Mwasi alingi yeyo boza kokende babwati azalaki koko te. Ntango boza kokende babwati azalaki nanu jeune fille? Non, aza kaka jeune mama, kobota eza likama te. Mutu tu aza na le passé na ye, mutu tu. Tala yo ozoseka, yo yo ozoseka te. Ozoseka. Batiaki yo munduki, batie yo munduki te. Yo yo olati valise, yo wana oza na valise awa ozokende Dubai papa. Na vino kana kozwa meme avion. Yo oza kokende Dubai. Ozokende Dubai yo ye yo. Est-ce que batie yo munduki? Moto atie yo munduki aza te. Tala ndenge oza kosinie na appétit na esengo na sentiment. Bino moko bomoni ba montant. Tala ndaku mwana bato azweli yo na Kinshasa. Ako investir mpo na yo. Akosunga libota. Papa akufi a contribuer à 95%. Nini bolingi kotimbela boyoka mwasi asalaka asalaka mwa affaire te. Soki oyoki Eveline Ifeka aza na mwa immeuble na ye azotonga mwa hoteli na ye, yo motema ozolala esu pongi te. Il faut Chine kaka Eve Ifeka. Oh, vraiment bino nga nayebi te quoi. Ozoseka nga te nalobi nasekisi yo. Yo ozoseka na photo te. Oyo sikoyo ezali mwasi ya Bronly oyo abengisaki na Angola oyo oyo mpe aza mwasi kitoko mpo Bronly yango mpe ayebi opona ayebisi ye yaka nga nakomi stable mama sala ozonga yaka na mwana na nga nga nasi vie esi ebongi awa nga vie esi ebongi yo yaka nasi nabeti libaku na zelo ndeko mwasi ayaka te aye yo soki omoni mama eme nsola akotonga bilamba na ye olobi te mama ofo na shina ye okoshina ye ndenge nini aza mwasi ya bato papa pido basi bakanga kadena asala ata alliance bolingi komona basa bamama bato te na facebook soki omoni kaka mama eme aza mwasi kitoko eh? ah mwana mwasi oyo eh, abala to abala te oh, bokokufa bino bokokufa misu polele Oh, nga na mais, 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 mais c'est inadmissible, nazo comprendre te. C'est inconcevable, incroyable. Mwasi aye mangu, alobi mama mama Bronly abongi, Bronly abongi, vie ebongi. Azwi mwana na bango mangu mangu mwasi ayaka te, aye. Po tolobaka na Fatshi be, beton. Mwasi aye. Mais mwasi mpe aza kosigne kaka, akokoma mikanda, akolatisa Broli lopete na bolingo nyonso tu. Oh, vraiment ngai bakosalela Broli ba course, Broli amela mwa yogourt mwa leka ye. Tala pe mwasi yango ya Angola, mwasi kitoko, tala kiki. Brole alobi te, namoni Pierrot apesaki nga mayele. Il faut tozongela ba bolingo na biso ya kala. Toliaka nde oyo ya sika, toshinaka bango. Ndeko mwasi aza femme d'affaires, aza na ba ONG na ye, aza na ba organisation oyo asoutenaka ba orphelin na ba orpheline. Brole alobi te mbongo ya ba orpheline oyo ba aide tozwaka ya mindele mama fo tolia yango ensemble. Ndeko mwasi asalaka ba don ya ba loso ya ba biloko ebele ebele, asungaka bato ba veuve ba asungaka bato ebele. Mwasi ya Broli Angola tokomi esika yango Claudine soki nani ale na mama na bango babandi kofinga source eza lokola boke kofinga banki oyo edefisaki bino mbongo mpo bosomba lupangu mpo bobala banki wana ekoya kokanga bino biloko tu. Mwasi ya Broli ya ndako mama mwana na ye abandi sikoyo kofinga, bozomona meme naza na ba message tout. Abandi kofinga yo makoko boye boye, bakosala yo boye boye, okokende no epai te, ngai nde boye boye, ngai mama ya boye. Donc mwasi ya Broli Angola, moto azofinga mbanda eza mama ya mwasi ya, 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 ya Broli Angola. Babandi kofinga ndeko na ba message naza nango Fatshi be beton naza nango tu, botala te oya kokufa misu pamba. Bozela toluka ba message, ba message eleki ebele. Ba message eleki ebele. Tokomi na etape ya video. Kaka camarade ya théâtre aza ko filmer Broly. Camarade ya théâtre, boyoka bino tout conversation oyo. Bozela na désactiver YouTube biso tout toyoka. Boza na droit koyoka. Bino boza bakoba te. Video yango oyo. Video yango oyo. Broly aza kosalela mwasi na ye Angola oyo abengisaki na Kinshasa zuwa mpo akomi kobima lisusu na mibali mosusu ya mike mike. Mais relation na bino eza fonde na buzoba. Aza kobeta mwasi na ye Angola yango wapi? Na kati ya ndako oyo mama na biso aza kofutela ye, akobokola bango lokola bangulu. Sikoyo yo tala mwana Broli oyo ya mwasi. Yo Broli abengisi yo. Zong longwa na Angola yaka Kinshasa nga vie ebongi. Fallait ovanda calme. Pourquoi obandi lisusu vie ya kindumba? Broli zu eleki. Eh, mwasi yango mpe aboyi nde kovanda wana. Broli oyo aza kobeta ye. Video eleki molayi bandeko, ekodistraire biso. Broli aza kobeta ye kaka moto oyo ya théâtre bazalaki wana atindeli azwi bakamati batindeli mwasi yango balobi mwasi aza kolela tomboki batindeli ye balobi yo tala moto ozosunga nga kutu naza na nga wa me okipaka biso te moto oyo olobi osungaka ta makambo aza kosala tala bronli yeyo bronli yeyo mwasi yango yeyo akomi koko lelo makoko yeyo tala mpe oyo avandi pembeni awa Ye pe akendaka Afrique du Sud lokola bakomisaki ye bilanga. Yo okei Afrique du Sud, okomi kobenga mwasi ya moninga afutela hotel. Donc mpo na bango ezalaki bashinaka mwana mwasi oyo mbongo. Mbongo na ye eza ya kosunga libota na ye te. Ba affaire na ye eza ya bana na ye te. Donc ba lokola bango kaka aza femme d'affaires. Non? Makwaku soki makwakulu soki maswaku à partir Afrique du Sud. Oh grand pote mère, naza na hotel moko salite awa. Tindela nga mwa eloko. Ada oyo ya théâtre, Ada, yo ozwi poison na yo na nzoto, soki pe ya lokuta, soki ya solo. Nani nde po alandela traitement ya poison na yo? Mwana mwasi oyo femme d'affaires. Donc ya ye mbongo eza na mosala mosusu te, ezanga mosala. Asoutenaka bino ba 200 $, yo olanda traitement ya poison mabe. Vie ya pe kuna soki balingi babengane na ndako, ye pe abengi mabe. Ouh, bata théâtre bolekisi. Nom de Dieu. Ata kutu bilanga yango epemaka, lelo buki matembela yango. Après 3 jours ekokengana lisusu soki ebandi obota. Oh Nzambe, bato babeta libaku na zelu oh. Ngoya oh. Eloba nango ata bamongo. Ngoya oh. Oh bazwa babobe oh. Tala ye oyo ndenge abatami awa. Oyo naza na Afrique du Sud kuna hotel naza eza ya bien te. Bwakela nga mwa eloko. Grand prêtre mère. Aigle royal parce que comme ne babengaka yango wana oyo epesaka bimisa mbongo. Aigle Royal. Mwana mwasi ya boye lelo akoma koko. Ah! Boli, chapeau wana olati ya Lacoste, ye moto ayelaki yo yango? Moto aza kotya na ba condition, okolata ba disquared. Oh Nzambe, sunga biso. Ah Broly, oza moto azu hein? Nalingi osololaka na bato te, ozosolola na prince mpo na nini? Tala mwana mwasi yango azoloba akomi koko, alingi ye lisusu te. Akomi otinda bato baluka. Mama moko asalaki emission awa, azokoka kodetermine ata nombre mwana bana mwana mwasi oyo aza na bango te. Soki mama nani, soki molobi. Mama Anima Kwakala asalaki emission mpo na koloba ono oh mwana mwasi oyo asundoli bana na ye ayokanaka na mobali ne te non Ndeko mwasi na papa bana na ye kombo ne monsieur Alain basololaka très bien. Bana baza na kati, baboti bana 4. Kovanda na mwasi bokoma ti na niveau ya bana 4, ce n'est pas facile. Information ntango ozolinga oloba, il faut ozalaka na ba preuve tout. Boyaka koloba te kaka bozo bolobaka kaka mpo boloba kaka. Nga na vie belle nalingaka va nabeta lisolo, fo nabeta lisolo nalala na bapreuve tout. Soki yo boyi naloba nalakisa bapreuve, nakoloba kaka. Mais soki olobi nalakisa bapreuve, naza mpe na oyo ya ada deja kala mingi te, nazozela mpe naza na bapreuve ya bato awa. Groupe Facebook, groupe WhatsApp mpe nazofongola kala mingi te. Groupe WhatsApp nazofongola. Soki na Facebook nakotya te, na groupe WhatsApp nakobanda otya. Secrétaire général ezali Mama Kasongo. Ye nde akozala secrétaire général ya groupe WhatsApp. Ba vérité kobima na groupe WhatsApp. Lokola pe Telegram eye, tokokende yango pe na Telegram, tokoti yango pe YouTube. Ba preuve eleki, naza na ba preuve ya ba kombo na ba video. Okomona mobali ozokanisa bala te, nzoka sa bala o. Alata deja alliance o, yo ozalaka kidiba. Na minute oyo mwasi kitoko boye, mwasi Angola na mama na bango babwakeli ye mbu mbuma. Lokolo ebandi mukusa, ayaya lokolo, ayi lokolo, ayi lokolo. Lokolo ekomi okome moto. Bakende boye balobi eza mbasu. Ah! Nayibaka mutu te. Nasalaka bato mabe te. Mbasu yango ewuti wapi? Nayibaka te. Balandeli na ba prière, batalisi ote mwana mwasi moko moto abwakeli yo yango. Mwana mwasi yango azalaka wapi? Ote bazalaka na Angola. Ah! À part ça, ndeko mwasi aye komona non, trop c'est trop, kisi pe epolaka. Broly mwasi na ye ya liboso ya bomwana oyo babotaki ne mwana liboso aza na zemi, il paraît ti zemi wana eza ya bana mapasa. Zemi wana eza ya bana mapasa. Mwasi na ye ya kala ya Genève, kombo na ye ndeko kombo ezokima nga Ndede, Amida Ndede, azalaka na Genève. Bobeti na Facebook bokomona. Bauti pe kobota na Bronly lisusu. Ndeko mwasi atali a travailler na perte. Mobali akomi otinda bata famille, bata théâtre, makoko, makoko. Mwana mwasi aleli alobi kaka nde naza boye naza koko. Ah, esui. Tokosuka wapi, tokosuka wapi na makambo, tokosuka wapi? La vie est belle, oui. Ba image sikoyo na kono tyango na groupe WhatsApp, tozosala groupe WhatsApp. Comme ça bosungana à partir ya groupe WhatsApp. Mpo na Facebook, c'est comme si makambo so ezozanga. Nina Bote Maingudi azalaki wana na Guy Kake depuis Braine-l'Alleud. My Foudre azo représenter Bruxelles mobimba, Belgique mobimba. Guy Kake, My Foudre, ye pa azalaki awa. Toloba, toloba te. La vie est belle, aloba, aloba te. Kasi eloko moko ndenge nazo déplorer, nazo regretter. Eloko nga nazo regretter ezali kaka. Eloko oyo ngai nazo regretter ezali kaka kisi oyo bandeko na biso ya théâtre bazosimbelaka basi na biso ya poto poto. Ntango nazoloba poto, nazomona diaspora en général. Voilà, kisi wana oyo bazosimba wana, ke mama ndima sundoli bana na ye, afete na bango te mpo abondelaka yo Bronly. Kosalaka mabe eza bien, tozosala mabe, oui. Kokontinue na mabe wana nde ezalaka mabe lisusu koleka. Il faut kochanger. Ndeko mwasi ase retrouve, abandi kobondela yo depuis soko octobre, novembre, décembre. Papa akufi na Kinshasa, asoutenir bino. Ngambu na ye amemaka, lokola alobaka azalaka femme d'affaires, aza na ba ONG. Ngambu ye amemaka yango wana na monde ya théâtre. Ngai nazoloba kaka boye, basi na biso ya poto, avant ya kodivorcaka na bapapa bana na biso, botalaka nanu nsima. Otali nanu nsima, olobi, ah, otali nanu nsima, olobi, papa bana na ngai nde nazoboya ye boye, lokola azosengaka ngai mbongo ya bana, to lokola aza lisusu superman na mbetu te, to lokola azosalela ngai su bakado te, nameka kaka kobongisa. Soki ta mosusu aza moto ya makwiti, pesa ye punition. Mais yo koboya papa bana na yo na bana 5, 4, oya kosengage na relation oyo, zwano ata mondele. Mais yo kosengage, omipesa na relation oyo, yo moto okomosala badepense, eza lokola oboti mwana mosusu ya, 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 ya suka, foliesa ye, fozwele ndako, fofutele, eza kisi, eza normal te. Mbongo yango ya wapi? Toyebi biso moko, na États-Unis bato bafutamaka ba 5, 6 euros de l'heure. Na Europe awa bato bafutamaka ba 12 euros, ba 13 euros, ba 10 euros, ba 9 euros. Mbongo yango ya kozwaka baengagement oyo, e eloko eza esuma, eza mpasi koleka. Escroquerie ezalaka ata na balimite, eh? Ti bomonaki même Pierrot, basombi biloko ya libala, basombi biloko ya libala na mwasi ya po ale akebala mwasi na bomwana. Au moins ye evitaki bakóma ti liboso ya Nzambe, na miso ya Nzambe, bavandisa famille. Bandeko na biso ya basi, tozwa, bozwa mayele, bozwa mayele. Nalobaki 2021 oyo kutu fo na banda koinvite yo moko oyo ovandi na kiti, nalatisi yo masque, lokola bilongo ezomonana te mpona bamasque, mpona Covid. Olobi, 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 olobi. Bronly, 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 bongisa evandeli na yo. Bandeko tu ya basi oyo batie Bronly aka mobali na nga, e namonaka Bronly aka mwana malamu. Bronly alobaka te, aza lokola baba, lokola mundibu. Bronly alobaka e Bronly beau gars moko boye. Oui, aza mpe beau gars, aza mignon, mais bawester oyo osala, kokanisa oza numéro 1, mama, oza numéro 20. Mpo mobali akóma na niveau, bakóma ti na mariage civil, balata ti baalliance boye, balata ti baalliance boye, seke alingaki mpe mwana mwasi wana. Mwana mwasi wana dépense, amemi Bronly ti baDubai, aleka na Bronly boye, azonga na Bronly boye. Eza bablague te, eza baje te. Bandeko na biso ya basi awa, bozwa vie na bino au sérieux. Botikaka makambo ya kose plonger neti, c'est-à-dire omibwaki na relation moko, ndiri omibwaki na océan, eza malamu te. Tozoloba chaque jour, mais c'est comme si bato mosusu, bandeko mosusu, eza ah te, wana ezalaki bango. Ah bon, nazopesa mpe faute mingi te. Ta mosusu mpo aza na bouteille, bamema komona epa nganga moko songolo mpakala, yango wana ni tete. Ça, je pense pas que tokokokomaka na baniveau wana. Nous sommes des responsables, il faut tomeka kobongisa mpe evandeli. Eza magie te. Libala nyonso tu, matata ezangaka te, koswana ezangaka te. Kosalela mobali badepense ti kosalela bawester ba 3600 quelque dollars, ba 1000 euro kutu pamba pamba, mais bambongo yango mpe. Normalement fallait Bruno azala ata na alimentation ya monene, azala ata na boutique moko boye ekotielaka mbongo. Soki bolandeli vie na ye sikoyo na Kinshasa, ata cabine ya te. Bon, ndeko na biso ya mwasi nga na condamnaki ye kaka nga bi mama peut-être eza bolingo ou bakanga na kisi. Bana oyo oboti osundola bango bamo ebele bongo moto ozomona makambo no eza clair te falo tika me kotika ya bino niveau bokomaki na leta obandaki mpe bademarche awa ye mpe broli eza banvoutement ya famille parce que mwasi oyo na kinshasa aselo bawestern nde bomoni bapapier wana bamonogramme ba 3500 bamontant wana mpe bosali civil akela mikanda azongi nango na poto abandi bademarche ya poto Mama vanda calme. Bandeko ebele ebele baye poto ya bato ba théâtre. Ba Herman Kasongo baye rapide. Vanda calme. Soki makambo ekomi ya ba dossier ya makambo, faut vanda calme. Odose kindumba. Bata théâtre bango na bango balingani te. Ah, omoni moto okabelaka kuta abengisaki bosi na Angola Aigle Royal. Ah, c'est ah, obike nga so na yo so kobalaka no nga. Donc bokomisi donc bomikomisa basi ozobala mwasi ya poto soki obalaka no nga nde omona bapasi oyo tu te. C'est malheureux. Bino bandeko na nga mibali bosalaka théâtre boza na ba succès. Nayebi te. Nakotanga deux ou trois kombo oyo nga natikala koyoka bango te ko makambo na ebimi boye ya, ya soni par exemple Bobo. Parce que Bobo, je ne pense pas. Ba, c'est-à-dire il faut yo moko ospipesa na valeur nani. Omar, natikala koyoka Omar te na ba, ba, ba bêtise wana. Soki omipesi valeur te, soki soki omipesi valeur te, soki yo moni lokola yo oza na poto otuli mpo babotisi yo mobali abotisi yo bana mibale bana misato, mama longola complexe wana, longola complexe wana. Nazosenga na yo ndeko mwasi ozolanda nga na minute oyo, soki oza na mwa complexe wana mpo lokola yo mobali abotisi yo bana 4 bana 5 ke bakolinga yo te, longola complexe wana. La vie est belle. Nga nazalaka te mpo na kopanza mabala te, nga nazalaka wana mpo na kobongisa. Soki ezalaki mpo na kopanza mabala, nde nalingaki naloba yango depuis année passée, depuis ba mois d'octobre même nalingaki naloba makambo oyo. Nabandaki kaka korapele Bronly, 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 nabengi yo combien de fois? Nabandaki kaka koloba bongo, natinda bato boyebisa Bronly aboma moto. Ndeko mwasi asundoli bana na ye mpo abondela yo, mais non, aza koko maa koko mwasi na yo ya Angola ti akoma na niveau na famille ne babwaka soki maladi mbasu makambo ebele ebele. Tozokende wapi? Nalobaki 2021 oyo ba anti-valeur tout tokodevoile ba makambo wana nyonso tout ekoleka te. Bosambelaka ata 2 minutes ou 3 minutes mpo bakisa, parce que eloko yango mpe ya basi yango ya biso Robino Mudiba aloba bolingi photo na Facebook, moto mosusu akozwa photo na yo boye, oza na vie de prière ya malonga te, ake vandela kombono na ndako ya banganga ti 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 motu ebaluki. Ngai nakokondane ndeko mwasi te mpo baka mosusu eza wana na spirituel, na spiritualité ezolakisa ke eza makambo ya molili, ce n'est pas normal. Mama moko to aza na motema akoki kosundola bana na ye mpo alanda yo. Akolanda nini? Autaki deja na libala, eloko nini ya spécial oyo mobali nde apesi ye to aboti ye bana 4 nde akoya kozwa epa na yo? Moto na bolingo bazala, l'amour est aveugle, oui, eza ba, ba slogan, ba terme, eza resu te. Au jour d'aujourd'hui, l'amour n'est plus aveugle. Makambo l'amour est aveugle, eza resu te, makambo wana eza resu te. Bopesana ba conseil moninga na yo ndeko mwasi mobali ya théâtre aza kaka mobali soki ekomi makambo interdemande pesa nga boye tindela nga boye tala baninga basombi ketch dernièrement nazwaki sujet moko na lobele na nga yango te na Kinshasa bato ya théâtre bakoma na concurrence ya ba ketch ba, ba marque moko ba oh tala kutu ye akomi na voiture nga na otambola na ba taxi okoma otya mwana bato pression balukelo mpe mwa ebobolo tala kutu tala kutu Omar akomi na, na Nissan tala kutu Bob azotambola na jeep nga kaka ba taxi ezosopa nga nakumisaka yo mais soki mwana bato aza na lar te okomona bana yango ekomi akezwa crédit akezwa yo crédit mbangu mbangu ya 10 000 parce que awa soki osalaka mwa misala pamba pamba euh, oza na facilité bapesa yo 10 000 ezalaka soki 10 000 soki 7 000 crédit ale omona bana bato bolingani meme pas 6 mois yo oso omemi nkombo ne mosika ale azwaka crédit te omona atindeli oyo yo mpo oke sendwe yo wana boke luka mercedes ya 7000 6000 mais est ce que wana eza vie mama aboti yo ntango mosusu aza na kinshasa oza na baleki na kinshasa oza na famille na kinshasa balia na mbongo na yo te nano okabela nano ata famille no te kobotwa 2000 bokabola to bofongola ata boutique mama na bino ti lelo atekaka pondu atekaka fufu atekaka nguba opesa ye na fond de commerce ya montant wana te mais yo ozotindela motu moko bolingani kaka lobilobi awa ba 7000 ba 8000 na facilité eza mpasi mpe mawa baoyo bayebaka te bronly aza mobali oyo abala ata alataka alliance te bomonaka na aza na mwasi oyo abala oyo lelo akomisi ye makoko eza mpasi mpe mawa la vie est belle ngai nazalaka na mpona kodenonse makambo nyonso to mabe tolobaka kaka bosolo nalingaka te kovanda voilà baresponsable balandaka nga bapapa na biso emmanuel motema mama yuyu na willebrook bafamille ebele balandaka ngai na charles roi trésor kasongo tracy chikela motema mare abupia karine bana na biso balegra famille libota eza monene bamama na biso eme nsolo bato baza ebele balandaka nga baresponsable nakoya liboso na bino te mpo bomona nga to mpo bosala na nga nini nayebi te nayaka koloba boye mpo na kolamusa surtout bino bafemme sele bozokomisambwisa bino bafemme sele solde boye ozolenga okende solde solde yango ndire olingi okende kosomba okende kosomba soki nini bilamba ya yo moko te nazokende kolukela inteli te mama ye mobali na ngai abwakaka ngai te eh, kala mingi te na oprépare voyage depuis oya poto Depuis oya poto otikala jamais otikala jamais osali 10 ans okitaka Kinshasa te bafamille na bino babenga yo ozobanga kindoki passeport ekobunga na aéroport bakobotolo nini ozokobanga kindoki mais bato basutuka kaka boye yo wana na Kinshasa oloya tomona famille te okoma oya mpo Kinshasa ya kobatama ndeko mosusu auta kosala deux semaines na Kinshasa amoni ata famille na ye te mpo na kobanga kindoki nazalaki na moto ya théâtre bango wana na baflat bango wana na baboite bango wana baboye ntango azongi poto alabandi kopublie bafoto ntango azalaki na Kinshasa bon wana eza mpo famille na bino baloka yo to mpo balakelo mabe yo oke Kinshasa omoni famille na yo te oyeka uniquement mpo na mobali yango bakisi yango awa yango bakenda mao mao mpo ayokanaka esu te bamemaka bakombo na bino wapi epa mort mort te mpo ngai navandaki awa nazo kozela bato batyanga ata na kisi. Moto atiaka nga na kisi te. Tokozela batyanga ata na kisi, nga mpe nga mpe nakanga bisaka nga wana. Nakei Afrike, soki nake Canada, nalandi mpe bolingo kuna, sundoli mpe mwasi na ngai. C'est pas normal. Bafemme sel, bamama, bozala na, nakoki koloba terme ezokima nga, confiance ya bino moko, confiance à soi-même. Bozala na baconfiance bino moko, fo bozala trop sûr na bino. Mobali ata ye lelo te, ata ye lobi te, bopanike te. Bopanike yango ezalaka ya nini? Mpo moto ya théâtre asali yo demande, epo eloko ya mabe eza yo moko okoti oke otindeli ye demande. Bino moko boza na besoin babanda otya bakombo na bino na bandako ya nganga. Sur 100, 90 ya basi ya théâtre, ba, ba, basi ya poto, bango moko batindelaka baartiste comédien bademande. Balobaki na nga, bango moko batindi, bino moko botindelaka bango bademande. Ntango otindeli demande, andimi mpo na bango ndenge otindaki demande wana, il faut ozalaka ya mwasi na ye. Est-ce kifanatike yango, il faut bokóma kaka mwasi na mobali? Na Angleterre kutu, n'en parlons pas. Naza nde na basaki na bacontener ya badossier ya bato Angleterre, naza nango tala ebele. Mosusu ye apakolaka mafuta eutaka Angleterre kaka, ye apakolaka esu nyuma te, h soki 24 so apakolaka yango esu te, ye apakolaka esu miki te, apakolaka esu Revlon te. Ye soki abongisaka loposo tioko na atiaka esusu Carolite te. Ye mafuta fo euta Angleterre. Ye apakolaka esu bamafuta na bino te, ye mafuta fo euta. Epuis ye mafuta ye basenge, ye alataka esu basenge, atombola te babilamba na bino akato. Oh. Ye bilamba eutaka Angleterre, ye meme brosse ya Angleterre, mekako ya Angleterre. Bon, yo moko olingi mobali, okomi ko, c'est-à-dire bana na yo bakomi kolata bakeche efongwama. Oza na poto, bana baolata bilamba enzuluka, mwana aolata t-shirt kingo ekomi ntina ya lipeka, ozochange mwana no t-shirt te. Mais yoka collection o oh, 12 t-shirt papa e ba, papa basous-vêtement no enzuluki eh, nasali chaque un mois fona papa bwaka basous-vêtement wana. Eh, yo oyebi teke na Kinshasa wana sous-vêtement mutu fo asala yango 2 ans, 3 ans. Bato abwaka basous-vêtement te, so asali nango 2 ans te. Yo ko ochange mobali mode de vie, okomi kochange basous-vêtement chaque 2 mois, lokola olukelaki ba t-shirt, ba sous-vêtement na Primark. Oyebi ke biloko wana enzulukaka nango, efungamaka pamba pamba. Papa ba, ba, papa bachaussette na yo eza kaka mpo na osala mwa bilo ya mike mike. Papa, basous-vêtement na yo ya pembe eza déjà 50 pièces. Okomisi mobali na vie moko boye oyo abandaka koreve te. Ye abandaki na ye na ntongo, kopo mai ya lobo na ye, asombi lipa na ya ngando na coin, batieli ye mwamba, abeti yango vite faki esala tournage. Yo okotisi ye, papa il faut salaka 10 mak chaque ntongo. Okotisi ye vie ya omelette, okotisi ye vie ya nido. Asali nanu déjeuner na nido, alabima lisusu na flacon ya lait oyo akomela nzela nzela. Baninga ntango baza komela, baza komela bamai ya chasse, batobola. Yo olobi te, fo amelaka eau pure, epuis ye amelaka Spa, mai fo euta Belgique. Eza faute na bino moko. C'est-à-dire omemi mobali na level moko, akomi omona ye mpe aza na poto. Yo olobi ye ndako fo ozwe, mpo ozwele ndako eza sous studio te, ke basani basokolaka na se. Mpo na Kinshasa toyebi bandako ya studio ezalaka na cuisine te, basani na se. Yo olobi te, yo okozwela ye studio oyo eza na cuisine, cuisine oyo eza na lavabo. Omemi ye Gombe. Appartement ya 400 euros, 400 dollars, 300 dollars. Ochange ye vie. Mais yo moko awa na Belgique awa, ndako nozo kovanda kiti ya cour ese ekomi na misu. Ese etobuki. Yo moko ndako ozo changer te. Ndako nde ekomi salite, bana bakomi salite, ba fruits okalingelaka bana na nzungu ese ekoma ya salite. Mafuta huile noire. Yo wana makambo etali vie ya bana noir ochangeaka te. Soki bana balobi mama, eh, aujourd'hui nous on va manger la crème fraîche. Oki ozwela bango ba provision ba crème fraîche ese ekoma makasi ebeba. Oh, sadi bana no moko okoma ndoki ya bana no yo moko. Oza kobwakela bango ka bibwaka bwaka. Bana ba telefone yo ya yo ba telefone ya bana faut kolukela bango na ba ba réparation bango babambaka papier na nsima 10 francs 20, euh, 10 euros 20 euros 40 euros bana basel bana oza na bana 5 basalelaka tablette moko oyo après 2 heures ditata bana bakoma oyo azosalela tablette bazwi batie montre aire wana chrono soki 2 heures dite ekomi tour oyo condition ya bana na yo condition ya bana na yo yo moko condition ya bana na yo bino moko bozomema bango na vie moko boye oyo yo moko ozovivre yango te awa oyebi ke lokola oza femme sele awa na belgique bana 4 ndenge oza na bana 4 bongo bataxe déjà déjà yo moko 1 a osalaka te mais oyebi ke ndenge oza boye déjà lokola oza na bana 4 awa selon la loi belge eh, oza na facilité ya kozwa crédit ya ndako ata oza na mbongo te banki bakolekisela yo mbongo bakopesa yo mbongo moko osu mpo osala batravaux yo mbongo ya batravaux ya ndako 30 000 wana likolo banki soki nini epesaki mpo osala batravaux nde yango wana yo oza kolatisa koliesa mobali ya théâtre oyo ozwi oyo mpe yo nano omoni ye te yo moko ozotambola na telefone ya Samsung batiaka bateri na nsima mais mbangu yo wana oke Proximus iPhone 12 ese ebimaki ozweli olozwa ata moko ozwi mpe mibale ozweli ye bacouleur différent ozwi otindeli ye mais finalement eza kaka kisi to na buzoba ekoti na kati misusu kutu na mibali na bango nanu bakabwani te mibali na bango nanu bakabwani te baza kaka na ndako me basi bakabwana séparation de corps séparation du corps lokola bazwaka ndako ya crédit mobali akoma kolala ne na chambre mosusu mwasi na chambre mosusu bana bavandaka kaka wana Mbongo ya bana, mukolo bana wana soki asengi yo ata 20 euros ya pamba, yoka mangala. Boni boye ko Jean Pierre, boni boye ko tonton Guy, boni boye ko, boni boye ko. Kotunaka mbongo ya bana wana te ezala mbala suka. Ah! Mukolo bana wana tuna mbongo ya bana te. Po yo kangisaka mbongo ya bana wana soki eleki chaque fin du mois lokola ozovanda na Flandre epa ba Flamands 200 et quelque 200 et quelque oza na bana 5 donc mbongo ya bana bana wana bango moko babénéficiaka te soki eleki kaka pia bebe ese eleki salaire no eleki bebe donc mbongo ya bana ekoma salaire ya mobali no ya théâtre ya maboke ye mpe akoma bingani na boye je suis bien payé nga nga di nga eh, akoma na mwana mosala na ndako oyebi ke so navandi boye nalobi ah nzambe nzambe donc ça dit mbongo ya bana mbongo ya bana na yo moko ekomi salaire ya mobali no ya théâtre hmm, zazi kasongo grand pote mare balobi ye nde moto akogere groupe whatsapp parce que nalobi te fo tosala groupe whatsapp mpo bavideo mosusu nakolekisa na facebook te botindela nga banimero na bino tout botinda banimero botinda banimero groupe whatsapp botalaka bavideo wana comme ça soki bato batindeli nga natie na baoyo naa nango natie wana makambo mabe tu fo totelemela yango makambo ya mabe nyonso tu il faut totelemela yango mobali no soki alobi mama abonnement na nga esili yoka mangala nga motu natindaka osala permis te boni boye ko boni buzoba boye ko ah! Eza pasi pe mawa, pasi pe mawa. Alors, kiadi kibeni, Nzambe asunga, Nzambe asunga bandeko na biso ya basi, boyebaka ata kotanga bamate ekomi nango ebele ebele na YouTube awa. Bolandaka boti avant olala okangi ata misu olobi Nzambe natiki bana na nga natiki nga na maboko na mitiki na maboko na yo naza esu na mobali te nakomi femme seule mais nalingi mobali oyo akopusana pembeni na nga aya koexploite nga te aya koutilize nga te priere wana nde ezozanga bino yo kaka so mobali akomi excuse tantine kuku soki kaka mobali akomeli yo kaka kuku na facebook yo mbala moko bandi bapresentation na na nga mwana moke kutu mbala nyokonyokoli ngai naluka relation moko fixe vraiment ha nga maso nzambe apesi nga mobali mikoloko nde nakolengele e eh, aozanga t-shirt te aoza yo moko olobi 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 mobali mosusu ta mosusu ayaki na intention wana te azalaki na baintention wana te ayaki na bolingo ya solo me ntango atali alobi e eh, me ngai nabeti libaku na zelu mwasi lokola kasongo mwasi lokola dorine motema yaniki belo alobi akozwa nga en charge nga nde toza na poto awa me ya ndimi azwa nga en charge aza na bana combien 4 ah! te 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 ngai nakotia sous provision na ndako te d'ailleurs kutu courant na mai nasi akata ata akiti ata bafusible ndako ne meme courant baprise elekaka su te akoma kosokola kaka epa na yo kolia epa na yo kocharge batelefone epa na yo apalaki so bolingo emati ye mingi akomi kozwela oti bana na crèche na classe akomi kokita na bilamba ti koke kosokola nganga wana yo omoni ee eh, mobali oyo alingi nga makambo papa bana nga banda kosala te awa sokolelo ti basani jour mosusu mpe akoti akati soso atie sauce akati ngulu yo olobi te efo azwaka salaire ya bana oyo ale mbongo ya 4 bana wana ekomi ya ye 800 euro akomi ya ye donc ye moko mbongo ya social oyo azozwa soki 1200 soki 1300 mbongo ya cps plus 800 wana akomi pose akomi na 2000 bale oyo ye asimbaka te oyo yo ozwaka rien yo oyo ya yo nde okomi vraiment bandeko bofongola misu bofongola misu aveuglema elekaka te ata kutu kindoki yango omona banganga bato baoya kokomela nga la vie belle biso te o bango moko na buzoba na bango ah c'est pas possible mpo tokovanda tolobi eza banganga eza banganga baoke tiaka bakomba bana bato na banganga nzoka mpe eza bongo te bango moko bazoke komitika il y a 4 ans passé 5 ans ou 4 ans ou 5 ans tovanda ngai na madame na ngai na kasongo awa fille moko na congo brazzaville ozoyeba fille oyo so atindela ngai bafoto ya bakaleso bakaleso bastring banini ba oh. alandisa ata ba 20 foto boye bon tokoloba nini ngai natie na kisi dernièrement navanda awa fille mosusu abengi ngai aza kosokola aza noir neti likala toyamba mpe liboye oh. na douce aza kosokola aza na bilamba te oh. na intention nini yo obengi ngai na vie belle oza na kikoso naloba ngo ata na lingala na kikoso ozosokola oza na bilamba te na intention nini mpo nga mpe na misembola neti bakenda to nga mpe na neti nayebi te mpo nga mpe naloba nini to bongama bongama nga mpe yeyo nga yeyo nga mpe yeyo eza pasi mpe mawa combien de tentation nga nazwi na vie fo kozala déterminé fo kozala na baprincipe bazwaka badecision ya te ke olamuki kaka boye nalingi nabala après 2 3 jours ngai nakokoka esusu te te na kati ya libala c'est tout un ensemble de choses de problèmes ezangaka te koswana ya bo mpe kofingani mpe mais bolingo kaka nde primaka bolingo kaka nde elekaka nyonso tu boloba na ba je t'aime faut je t'aime et continuer ata mpo koswana faut continuer kaka batiaka bino munduki te mpo bobala O te petit wana ye mo moto aforsa nga. O, oh, est ce que atiaka revolver? Yo moko moto olandaka ye. Te petit yango kutu lelo amadebo anani te. Vie eza moko. Yango nga nalobaki nga na la vie est belle awa buzoba nde nakotya te. So bozozela nga nafingaka bato to bozozela nga natiaka bavideo moko efingaka bato, non. Baresponsable balandaka nga, nga fo nasunga jeunesse, nalamusa jeunesse na biso. Nga moko naza jeune, naza koko te, biloko ya nzoto mpe esalaka. Mais pourquoi na mipesa discipline wana? Pourquoi nazo ndima kovanda na mwasi na bana? Pourquoi? Oyo mwana te, yo olobi te nga fo nasala na vie. Petit wana azoloba na nga aza na zemi na nga, aza liboma te. Ah papa, toyebi bato babangaka zemi kosente eza bandeko baa na Kinshasa ana mosala te, babota esalaka bango neti pilipili na misu, yango fo awanga na zemi. Me yo oza na poto awa, mwana bato kokange ntongo midi pokwa, ntongo midi pokwa, mwana bato azwa zemi, yo koloba nde yango yo oza mayele te. Mpo na nini olandelaki nga nini? Naza na rien. Eh, yo pia petio ovandi na ngaka olingi obota. Eh, oazoba yo eh. Otiaki mpla te mpo na nini? Otiaki lingwele te mpo na nini? Oh. Ah bon eh. Yo kasi na sa discussion ba obwakeli ye. De toutes les façons ozalaki mwasi avi na nga te, yo ozalaki passe temps. Soki après vie ezobonga te, ekomi oyo bandoki ya famille, onoko na biso moto akanga bakombo na biso. Non, yo moko eli efoko yo moko. Yo moko moto atindaki yo moko. So yo moto oza na poto awa, oza na facilité ya kozwa mbongo ya chômage. Soki ozosala te, oyo bandeki kosala, uso otikala kosala te, ozozwa CPS, okozwa soki 1500, soki 1200 ya ofele. Oyo toki to obundi te, ozofutela studio moko ya 300 euro, oza na ba 700 quelque bilekeli. Mwana bato asengi yo mpe mbongo te, boza nde na poto awa, azwi zemi mpo okangamaki etongo midi pokwa depuis hiver ebanda te esili, yo na ye kaka kole sere. Mwana bato alobaka azwi zemi, yo tombuka. C'est pas normal, ce n'est pas normal, ce n'est pas normal. Tokobandaka kaka kodenonsaka makambo oyo. Alors nazosenga na bandeko na ngai nyonso tu ya basi, napekisi moto alinga te, bokontinue kolinga, bosala bavie na bino, mais avec beaucoup de prudence, avec beaucoup d'intelligence vraiment, mpo botya mwa mayele moke, bolongola bastress oyo. Ovandi 2 ans sa mobali, ovandi 8 mois sa mobali, c'est-à-dire nyonso to ekoya liboso na kobimela kaka boye, akokomela na Facebook, yo fo longwa. Et puis nakolobela bandeko basi oyo akoma lokwa, voilà, akoma lokwa ministre asalaka na étranger quoi. Donc akoma lokwa ministre moko boye, donc batindaki bamission de service pambapamba. Ye so alingani kaka na mobali na Suisse, po ake Suisse, alekisaka même une semaine te, deuxième semaine déjà sa misombeli billet. Ata kutu badésir yango, badésir charnel, ata kutu baposa yango mpe ya nzoto yango eleki, c'est pas normal. Ata omona moto aotika bana vraimen, alati, abongami, asuzwi valise, benda ake koluka bolingo na ye. Ye azwaka balove ntina barussie. Omona moto alongwe Belgique ake ti Russie, alongwe France ake ti Italie, azolandaka love. Tokoloba, nakangisa lisusu bapreuve mosusu, bokomona nga na koya liboso na bino koloba, kolamusa baye nyonso tu balati bandage ya molili. Nzambe abatela bino. Nimero na nga eza wana. Baye nyonso tu balingi bazala na groupe WhatsApp oyo nazosala, botinda banimero na bino, bokoma, bokoma, botinda banimero na bino en privé, botinda banimero na bino. Tokozala na na WhatsApp. Bambote na bino, bon dimanche na bandeko nyonso tu bazwaki libaku ya kolanda La Vie est Belle na bandako bisika bozwami. La Vie est Belle, nalingi bino mingi, tokoloba kaka bosolo, toko toko soutenir bêtise te. Oyo nyonso eza ya buzoba, nakodenonsaka yango kaka. Naza wana te soki ozoseka na nga te. Soki ozoseka na nga nde makambo no nakoloba te, te nakoloba yango. Ya malamu nazwi, ya mabe nakoloba. Mpo fo tolamusa jeunesse oyo. Eza mawa mingi. Nzambe azala na bino, asunga bino na ba mabota na ba famille, makambo tout. Mpo na ndeko na biso Bronly abongisa evandeli na ye. Moto akangaka ye te alinga ndeko na biso ya mwasi na makasi, moto akanga ye te. Bakanga ye te, ye moko moto akendaka. Lokola ezosimba lisusu te, mwasi na ye ya Genève aboti, mwasi na ye oyo ya Angola akomi so na zemi ya bamapasa, ye mpe alingi abota, seke akomi na bapossibilité. Alors place source ya mbongo ebandaka kobima, c'est il, il est grand temps mpo na ngai azwa même garantie ya ndako wana, ake koluka studio. Mpo mwana mwasi atomboki, asiliki, pasi na motema, bambasu, makambo ebele ebele, alors akomi na suka. La vie est belle, naza wana mpo na bino. Botikala malamu, tokutani à la prochaine. Mais nazo rappeler lisusu, nazo beta CT. Ba numéro na bino ya téléphone botindeli nga privé po groupe WhatsApp oyo ezosalema oyo. Ba image misusu po nga awa nalingaka kochacha ba image mingi te, loba soki ye moko ndeko asengi na tya. Na bando tya ngo na WhatsApp. Tala monsieur intel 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 akomisi bana bato bilanga. Tala ndeko mwasi intel intel intel. Ekozala wana mpe mpona kopesa na ba conseil, mpona ko se soutenir. C'est très important. Botikala malamu. Oyo ngai nalingaki nasala, nasali na miso ya Nzambe, Nzambe amoni yango. Botikala malamu, bambote na bandeko nyonso tu bazwaki libaku ya kolanda nga de partout dans le monde, Australie, Amerika, Europa, Afrika. Nzambe azala na bino, année ya sika, makambo ya sika. Broly changer evandeli. Baye oyo ya théâtre oyo batikali misusu nanu navandeli ba sujet na bango te, na ba preuve na bango te, bobongisa. Napekisi bino kozala na basi 3, 4, 5 te, mais bokomaka nde na ba niveau ya libala te. Soki oyebi ke eza relation oyo okokende nango mosika te. Numero ya WhatsApp na nga ezali 0 0 32 466 0 357 80. Donc 0 0 32 wana eza code ya Belgique, 4 6 6 0 357 80. Wana eza numero na ngai ya WhatsApp oyo nazosala groupe. Nazo inviter bandeko tout boya na groupe wana, parce que toko débattre kaka buzoba te, po biso ngai nalingaka buzoba te. Sika bêtise eza ngai naza te. Merci mama na biso Carla akomi numero yango, bato tout bozokoma mama na biso Bibishi Kilolo. Bokomela nga na WhatsApp, moto akozala na groupe wana, moto akozala ko coordonner makambo tout na WhatsApp wana eza Kasongo ye moko mama bana, po ye moto alingi makambo ya kokomakoma. Ye moto akozala wana. La vie est belle eza famille, bomoko, bolingo, lisanga. Awa toteyaka haine te, awa tokabolaka bato te, todivisaka te, awa tosungaka. Botikala malamu, nalingi bino mingi. Bambote mingi na Danemark, Jean-Riel Osefe, El Felicimo depuis Danemark, depuis Aarhus, bisika azolanda nga, le mongo de Danemark, Dorcas la joie, mabundi point com, bambote bisika azali, sans oublier Fifi Lassi, Fifi Lassi, azo représenter ba Lassi nyonso tout, Brazzavilloise moko boye, mama diaconese, mama asambelaka mpona bana na ye, mpona libota, mpona mokili mobimba. Bambote lisusu na famille Osefe, estimé Bosefe, estimé Osefe, le mignon garçon prof. Hein, ye aza kotangisa tangisa bana na Danemark. Bambote lisusu na Merlin Miradi ya palais ya palais. Bambote na nga lisusu bandeko bobenga te bozela nga nanu nasilisa soki tokoye toke lisusu mosika bambote na nga ebele ebele na leader ya babosefe Fedou Bosefe motema ya point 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 na koloba ti na bombi so totali mopanzi moto azolinga asala bikamwisi mikolo oyo dans quelques jours awa kandi bosefe kandi bosefe motema ya mariam bosefe awi ah oza lisusu na nkombo na wana te okomi bosefe mpo toza kopeselo mbongo voilà et le reste eh, bambote ebele na libota mobimba nalingi bino mingi soki nalobi nakende mpa baifeka fifi ifeka na namir ye azalaka wana tout le temps eve ifeka bambote na ye neli ifeka motema jean pierre fifi ifeka motema boss chris vie na nga chris bambote bisika ozali na hollande vie asimbaka bamillion eve ifeka bambote ebele bisika ozwami sere ya moto tobosani te libota mobima general melissa ya toms mwana na bango mobali le mignon garçon william melissa motema ya toms bambote na yo bisika ozolanda ngai melissa motema ya toms dorine motema ya yannick belo tiela yannick belo zakalaka te dorine dorine motema ya yannick belo bambote na bino bisika bozali yannick belo akontinue koencadre oyo nalotelaki bino ndoto ya bamapasa mais nayebi te soki ekose réaliser Elohim. Hmm? Elohim, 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 Elohim. namona na nga bana me mwana na ngai vraiment aza kaka na makolo na ngai ya tu veux quoi hmm? alingi nga makasi mingi bozalaka boye oza na affection ya mwana yo oza kobota bana omonaka bango te ah papa wana vi nini botikala malamu sans oublier grand prêtre mère elenge ezanga lipasa zk ya bakasongo zazi ya bakasongo nazalaka moto asuka hmm? grand prêtre mère mère double mama bana ebele mpo nga la vie ebele nabota na bapays tout nabota ti na chine nabota ti na angleterre nabota ti na boseani na mama ya bana ebele zk ya bakasongo motema ya la vie ebele bozwa exemple na nga oza na mwasi na yo mabe malamu bovandi e bolia bolia te bolia loso mafuta mbila boza kaka kadi de nsolo bagrandeur bavolume hmm? kadi de nsolo nsolo ya bakadi sans oublier junior bosei bosei ya bajunior motema la diva divine mama na gege keke to gege mama na keke Nabosani te Nancy Dembo, ma Dembo. Balobi mons eza ya yo. Mama na biso Jackie Nyota, Irène Kapinga boza ebele. Mama na biso Rebecca bambote na yo. Biso tout tokutana na groupe La vie est belle, na groupe ya WhatsApp La vie est belle. Bokomela nga na WhatsApp, botinda ba numéro na bino, botinda na ba message, botinda botinda, bo continuer kotinda ba numéro parce que basala na bango ba groupe WhatsApp, mais groupe WhatsApp oyo nyonso te okobanda obima tout nazotya wana nazotya na WhatsApp, zwa publier partager boya na groupe whatsapp tokutani na groupe whatsapp mama na biso malu milambu neti diasuna theresia marie banatali ngoi bozalaka wana ebele baakuna matata nyonso tu nazotya kuna carla mama na biso carla jacqui nyota ya palais ya palais bango balobaki mpo na la vie belle bakokufa na la vie belle ah oui et nazo je tiens à rappeler tout le monde ici présent la vie est belle c'est depuis 2012 bapage oyo ezobotama 200 000 abonnés. Nga na kofinga te. Lisumu nga na mema mpo nalobaka na kofinga te. Nga na kolamusa ba jeune, na kosunga génération oyo, na kokota na buzoba te. Tokoloba verite, tokoteya, tokosala ba analyse, tokosungana. Bato basengaka nga YouTube, YouTube, mais nga nazalaka trop YouTube te. Oh, YouTube afutaka bato mbongo, oui, Facebook pe futaka, Instagram pe futaka, voilà. Nga nasalaka beaucoup plus mpo na mbongo te, mais kolamusa bato. Roger Madiadia, mama na biso Paulina Lulembe, bambote na bino baye bozwami bisika bozali. Tokutani na groupe WhatsApp La Vie est Belle. Nalingi bino mingi, tosungana, tochange. Suwe na nga ezalaka kaka yango wana. BBC Aliti, sans oublier Margot, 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 Margot Bafaya, Fabrice Bafaya, Pichu Bafaya. Soki omoni famille Bafaya, omoni bango wana, ba Flore Bafaya baza, baza ebele. Merci Jésus pe ya yo yango wana. Patrick Kabeya azalaka, azalaka pe na biso. La vie est belle eza famille. Soki ofingaka, kende ba place bofingaka. Awa makambo ya mafinga ezalaka te. Bato bayaka bandi koloba bilobaloba, ye moko akotala moni, mais awa bato baofinga te mpo na nini? Mais soki epai na nga bato bazalaka éduqué. Bato mosusu libanda bafingaka, balobaka n'importe quoi, mais epai na nga buzoba ezalaka te. Mama Fatou Nanou Likoy, bambote bisika bozwami. Aisha mwana si mwana misano, bambote na bino bisika bozwami. Nina Bote Maingudi, balobi ye nayebi te so na koloba nini. Bambote na papa bisika bozwami. La vie est belle eza famille, bolingo, bomoko, lisanga. La vie est belle eza famille. Tokutani na groupe WhatsApp. Dieu est bon, on est ensemble. Sans oublier bandeko nyonso to pe basoutenaka nga depuis Afrique, Brunel Kalombo, Brunel Kalombo. Et nabosani pe te ke toza na matanga. Toza na matanga, mes condoléances na famille na biso mobimba. Famille Ekula, oncle na nga Adamo Ekula oyo ya Zaiko. Adamo Ekula oyo ya Zaiko akufeli grande sœur na ye. Donc nga nakufeli, nakufeli mama Kulutu. Nga nakufeli mama Kulutu. Sango ya matanga eyebanaki lobi, toza na matanga. Nzambe ayeba kosunga libota na biso, apesa biso makasi to surmonter ba épreuve oyo nyonso tout. Eza makambo yaka e baye oyo bakozala na gentillesse ya kokomela papa na biso Adamo Ekula oyo ya Zaiko, aza oncle na nga propre. Bomona te ndenge alingaka mwa bastemai wana te, vi aza mbuta. Azala chef d'orchestre Zaiko, ye moko asala langa langa, le clan langa langa. Bazalaki na Afrika moto, ba Covid, ba bébé balongwaka, bakoma, voilà. Boya na groupe WhatsApp, nazo invité bino boya ebele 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 ebele. Soki na kati nalingi komona bato tout ba rejoindre biso na groupe WhatsApp. Bokoma, boko na message ya bokomi, bokoma, bokoma numéro eza wana. Nina Botema Engudi azotiela bino numéro, mama Jackie Nyota azotia numéro, numéro na nga eza wana. Tokutani na groupe WhatsApp. Bon dimanche na bino, semaine prochaine makambo ezala malamu, makambo toleka malamu. Mama Aimé Nsolo, kolo bangolo, mère wa asaka bangola maboke. Mère wa alambaka neti na film, soki asali ntaba olie na appétit. Ah, ma Aimé, yango olambaka ya kisi to nini? Nabosani pe te mère Abupia, mama na biso Abupia, ye soki olobi asala mo eloko feti, asala elo tige atumba tumba. Na Charles Roy wana motema Trésor Kasongo, ye azala wana na bana ba Legra, ba Jean-François, bébé na biso asuka Talio. Tokutani à la prochaine, on est ensemble. Mama Nina Botema Engudi wana natikeli yo musala na yo. Koma ba numéro, komela ba tutu mama, soko okotela bango, kotela bango. Botika malamu, la vie est belle eza famille. Branli, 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 branli. Na bengi yo combien de fois? Changer. Ba preuve naza nango kaka. Soki nazwi su ya sika, nakolakisa. Mais nazosenga na bandeko tout ya théâtre, botenir nga rigueur te, bomona te ke voilà, eza kosambwisa te, eza kosunga bino bochanger. Ya important yango wana. Tokutani na groupe WhatsApp. La vie est belle, on est ensemble.